après-midi à lelo et nzamba linga ko se souvenir na yo ayoki ko lela na yo ayoki ba prière na yo nzamba lingi ko se souvenir na yo yaka tous à l'ensemble toyebisa nzamba se souvenir na biso nga moko pe na koyebisa nzamba se souvenir na nga bien aimé tokozala na koyebisa nzamba souviens-toi de nous nebi ke nzambe ako se souvenir na vie ya mutu moko mutu yango nazolobela eza nde yo oyebi Jésus Christ na Gethsemane cria suka betaki avant etakata motema alobi Père pourquoi m'as-tu abandonné bien aimé ezala bakri mosusu otali okomi na suka eloko kosala eza te ntango basituation ozoleka yango oza na contrôle nango te ozoki komaîtrise yango te bien aimé oye koganga kaka olobi nzambe na eloko mosu osala te kaka so souvenir na nga ndenge samso agangaki kaka ose souvenir na nga bien aimé tokodiseke teme oyo tokofungola yango mpenza po epesa yo mpenza oyo ebengi confiance lisusu ete nzambe wana aye po ete ayeba ko se souvenir na yo nzambe apambola bino bien aimé tozokende kocontinue message na biso oyo tozalaki na yango bien aimé la fois passée tozalaki kolobela message oyo ya ba 12 espions ya bana ya Israël oyo nzambe alakaki bango kana nzambe ayebaki kopromettre bango kana ete akopesa bango kana alors ezalaki na livre na biso ya Nombre chapitre nango 13 kobanda na 1 kokita kino na C bien aimé nde tozalaki kolobela kuna yo koyi kokende kotala lisusu na livre na yo na Bible na yo tanga na Nombre chapitre 13 verset nango 1 kokita tobandeki kolobela eloko bien aimé koloba ete bana ya Israël nzambe alakaki bango kana ayebisaki bango ki akopesa bango kana kana eza mboka na bango le pays où coule le lait et le miel nayebi te lelo na nzambe alaki yo eloko nini nzambe ayebisa o nini bien aimé lelo kana mpe mpo na biso ezali eza promese oyo nzambe apesa yo eza likambo oyo nzambe azozelisa yo nzambe ayebisi nga nayebisa o bien aimé kana na yo ezali alors bana ya Israël ntango ete nzambe ayebaki kosolola na Moïse ndenge toyebi histoire yango tokozongela mingi tosatarde mingi wana te mpo na bele mpe ya koloba nzambe ayebisi alobi tinda baespion bakende nanu koexplore mboka wana totala ndenge nini babitala yango baza botala mboka yango ndenge nini eza monene to mokie bamire nango etongama ndenge nini mpo bayeba kokende ntango baespion bakendeki bien aimé kokoma bakomaki kuna baye kozonga na rapport na bango bamemaki eyebaki kobouleverse mitu ya bana Israël bazangaki confiance siko epa nzambe bayebaki na kobanga parce que bango problème na bango babangaki bafils d'Anak bafils d'Anak baza kaka bato moko ya espèce moko ya bagéant espèce moko boye ya bagéant bien aimé bango ntango bayoki kaka ke mboka ngo tokei eza vraiment mboka kitoko c'est un pays où coule le lait le miel nzambe soko alingi aopesa biso mboka wana mais bango 12 bien aimé bazongaki 10 bango bazalaki na rapport moko négatif mais 2 bazalaki na rapport à malamu bien aimé eloko nini esalaki ntango balobeli bana Israël bayoki na bango kaka ke bafils d'Anak baakuna bagéant bango moko base qualifié toza na miso na bango lokola basauterelle epesaki bango kobanga yango na balobi bien aimé marche na biso na nzambe eza marche moko par la vie te nous ne marchons pas selon la vie mais nous marchons selon la foi nous marchons dans la foi to marchaka te na oyo tozomona nzambe nde alaki bango nzambe nde alobi napesi bino yango nzambe mpe azalaki informe na mboka wana ayebaki na ye makambo ezoleka na mboka wana ayebi ke mboka wana babitala yango baza milai baza minene mais nzambe apromettre bango ayebisi bango ke napesi bino kana n'est-ce pas que bien aimé nzambe aloba na biso toza balongi totambolaka kati na victoire bitumba na bango balingaki kokende kobunda ezalaki déjà na kati ya victoire po biso bana nzambe tobundaka dans la victoire nalobaki la fois passée ete eloko nyonso tu ya malamu eloko nyonso ya valeur bazwaka ngo na bitumba il faut conquérir kana na yo obanga te nzambe alobaki na yo nini nzambe asolola na yo nini eloko nini yo otiela motema epa nzambe eloko nini yo ozelaka epa nzambe yo komarche selon la vie te komarche te na bacirconstance
Po ete ba circonstance o bango ba lobela bango. Bien aimé ba fils d'Anak ba bimaki lokola, ba leki nzambe na nguya. Bana Israël ba koma ko murmurer. Bana Israël ba bungisa ki elika. Bana Israël ba sala ki su nzambe confiance te. Pona bango ole bandima puissance en nzambe, bango bazondima ke ba fils d'Anak ba olia ba. Ba lobi kutu, toko sala ba poids. Nos femmes, nos enfants seront les poids na batuana. Bien aimé ba koma ko sala ba déclaration. Yamana toloba ki bien aimé, il faut yeba que information nini yo zozwa. Au moins à partir de l'information, oyo bango ba zui et yeba ki ko lengisa bango. Bango ba koma kité. Mais lokola 10 contre mi balé. Ba moni ke no mi balé lokwa ba lobi, non mi balé on a ba kosa. Bien aimé, tout souvent ba loba ke la voix du peuple c'est la voix de Dieu. Non, pas seulement, pas toujours. Bon oyo ko zala batu bazé belé, mais yo zakaka yo moko. Oyebi ke yo moko na nzambe. O nzamba loba ki na yo. Ozo croire na nzambe. Aloba na liloba ne nini po na yo. Ata batu bakoza le belé. Ata ba métier belé nde ba yebi ko condamner yo. Ata batu belé nde bazo tonga yo balobi ke ko simba lisute. Mais yo yebi nzambe nini yo ndimela. Soki omona ki bleu, il faut tika na position na yo ya bleu. Ozalaka na groupe te. Makambo yo zo sala. Otali position na yo. Otali makambo zo déclarer. Soki eza ko concorder na onzamba lobi ndima yango. Pona kabi bana Israël oyo. Les enfants d'Israël bien-aimés, et le kokamwa, bango na rapport wana mibale. Na kondimela nzambe, na kondimela ba 10 espions wana. Et le konine ezaki ya malamu pona bango. Oleba ba ko peser nyoso. Oui, ba ke ko tala ba espion ba ye ko lobela biso ke bato minene baza. Mais nzamba loba kinini, ba comparer na maloba nzambe. Bien-aimé, ça va toujours balance oyo. On tala o nzamba lobi, pe o ba circonstance a mokili, ezo lakisa yo. Po yo ko tambola to ndimela ba circonstance a mokili. Mais nzambo ya bengi yo bien-aimé, ayebi pourquoi, ayebi soko za molongi. Oko bunda katne long, bango ba bosana kete, kokota na bango na kana, bazalaki au moins na toloba na appui ya nzambe. Bazalaki na aide ya nzambe. Po bazwa mboka wana nzambe ayebaki ko assurer bango aide na ye. Bango te mutu bako bunda bien-aimé. Bitumba wana yo te mutu ko bunda. Nzambe mutu ko bunda. Yo garder silence, nzamba ko longisa yo. Bana Israël bien-aimé baninganaki. Tu vois que information, nouvelle bango ba yoka ki bien-aimé et ba ko bouleverser bango. Yango te loba ki garde ton cœur plus que toute autre chose, car de lui viennent les sources de la vie. Na lelo na te yango te mukonzamba olinga to fungola ngo to koloba. Donc na motema na yo, motema ona lingi loba ka te penser. Bible lobi na biso garde ton cœur plus que toute autre chose. Motema na yo ebatelama koleka makambu nyoso ya bomo na yo. Koleka nyoso na yo motema no ezala protéger. Po balobi de là vient la source de la vie. Source de la vie. Donc bisika bomo yebimaka eza motema na yo. Donc makambo yo zoyo kozo kotisa, soko kotiaki ya malamu te ekoki ko faire échouer vie na yo mobimba. Po ite totalisaki yango nzamba yebaki na koyoka pasi pe ebele bakotaki te ka mibale o bandimai positivement o bandimaki Caleb bango na Josué bandimaki ke mboka wana si l'Éternel est avec nous, nous allons hériter de ces pays. Bandimaki yango bien-aimé. Yango na bien-aimé. Nazote ya yo pe kote yanga. Tozalaka bato to ala ba groupe te. O te omoni ba mama nyoso bango bandima likambu boy. Il faut na groupe ba mama moko ne. Nzamba benga mutu na mutu. Apesa ye eloko, apesa ye message. Abengela na ndenge na ye. Oye faut utiliser ye. Soki nga na tali ke o wana eza o ezondibisa conviction na nga te, mais o ezondibisa conviction na nga eza o la parole de Dieu dit na kotikala na o parole de Dieu dit ata na kozwa ba combat po na ngo na kotikala na o parole de Dieu loba. Femme de ministère, la femme peut prêcher, la femme est appelée en tant que telle, na kacha ministère bien-aimé, na utikala nango, po na yebi ke Nathalie, est-ce que zali soum, so zali soumute, est-ce que déranger nzambe, so que déranger nzambe te, na yebi ke ngala na côté nzambe, tikala côté nzamba bengi yo. Awa 10 mobimba bazaki côté mususu. Mais ils ont paraître neti bango mutu ba na région.
Po bango nyoso bakoloba liloba moko. Batuka mibale mutu bandimaki. La preuve en est que même Moïse a kotaki soukanate. Moïse a kotaki te. Likolo ya bateau et onzamba pesaki bango les peuples d'Israël, les peuples au cou raide. Alléluia. Et là qu'on dit yo yo kaka. Yango na Bible lobi na biso to yoka o ezo bakisa kondima na biso. To zwaka ba rapport o ezo bakisa kondima na biso. Bible lobi la foi vient de ce qu'on entend. Ce qu'on attend vient de la parole de Dieu. Toyoka liloba ya Christ et ko tonga kondima na biso et ko tonga foi na biso malgré bakamongo ko zala minene makamongo zala makasi mais tango yoki liloba na Yesu Masia liloba ne peso kondima po ba ko affronter situation na po ba ko longa situation là et sengelo yoka ka bonne nouvelle et sengeli ba pesa kayo ozala ka pe entouré na bateau ya kondima o azo encourager o azo encourager Nzamba eba ko veiller sur sa parole. Eba ki ko échapper bango. Et que Nzambe oyo aveyaka sur sa parole. Bien même bakoma ki ko ima. Bakoma ki ko murmurer. Bandima ite Nzamba ko pesa bango mboka wana. Ba préféra ikutu ba yebisi Moïse. Ça ela biso encore groupe abatu. Tozonga na biso kuna place to utaki na Égypte. Bazonga lisusu na Égypte. Alléluia bien-aimé. Et quand vous allez payer yo bien-aimé, et quand vous allez la situation na yo, ozo zele pas en Zambé, on va dire qu'on murmurait, ozo dimali sous te, ozo tala âge na yo, ozo tala ba circonstance à mokili, ozo tala économie à mokili, o comme tu l'on limite ce n'est pas en Zambé, o comme tala ndenge mokili zo présenté yo, et ndenge zo présenté yo, ozo boya ko souffrir, bango ba boya ki ko souffrir. Baboy na bango ko kene ko combattre. Nzoka combat na biso bien aimé, eza combat de la foi. Combat otozo ndima dosi to longa, po mutu moko asala pesa biso longa, ne kulusu il y a l'an 2000 ans, kombo na ye Jésus-Christ de Nazareth. Tozo bunda kati ne longa. Tozo kende na mboka ngo, tozo ndima nzamba za na biso elongo, tozo ndima ko pesa biso mboka wana. Foi na biso eza fondé na kati ya liloba na Nzambe. Alléluia. Bien aimé nazo yebisa yo, moment na yo ekoya. Moment na yo ekoya. Pourquoi baboyi ko souffrir? Oyebeza la batu musu bien aimé, Nzamba la kaye. To azozele loko epa Nzambe. Azozele loko moko songolo epa Nzambe. Azozele la promesse Nzambe ko kusama la vie na ye. Azozela Nzambe wala kaki libala. Azozela Nzambe wala kaki musala. Azozela Nzambe wana bikisa ye. Bien aimé, mais amoni ezo wumela, aboy na ye ko fight, aboy na ye lem su ko souffrir, na uta ko souksa la fois passée, na lobi ete na koloba lelo, likamba koza na marque ya Christ, marque ya Jésus, koza na marque ya Yesu Masia na bomo ina biso. Kolemba te, persévérer encore, wumele sikawana, nzambo ala kakiyo, ayebi ke na mboka ngo, bademo batonda ayebi ke na famille obotama mabele kebele nzambe wana yebi o mwana ko se sous-estimer te oloba na moina okoka sute omoni famille na biso mutabala kazate omoni situation ngo papa na biso ba lekaka na ngo ngape na ko leka na ngo kaka obandi yo moko ko se qualifier obandi yo moko ko se sous-estimer obandi yo moko ko bipesa ba kombo omoni kaka ngape na moni ko zala ka bongo e na mboko yo likambo papier e ndeko wana pe e sala mena ke ba refulaka ete donc obandi ko kota na kati ya ba raisonnement mususu obandi ko kota na kati na ba situation de lengisa yo e batu bakangaka ba église awa e ngape na monika église ko kangama maloba na yo yoka makambo yo mona yo boke ko s'identifier na yango okomona ba menga pe na moni ekomaka bongo e ngape kaka e so batu batikali ka de l'église e sili na monika eloko susu esalama te yo muto zoloba mais nzamba lobaka la yo nini o nzamba loba la yo nzamba lobi na oni na liloba na ye par rapport à la situation na yo, qu'est-ce que Dieu te dit? Ndima bien aimé, on compte na kana na yo. Ndima na ba souffrance wana, pour nzamba sa pesi au kana. Bien aimé na lobaki nzambe avant banda likambo suksaka déjà. Son nzamba lobi ke guérison eza pour il y a là 2000 ans, assez silisa déjà.
asi apesa guérison na bao bazondima apesa libala apesa solution na makambo ya vi na yo oyo ozopase nango bamosusu mpe baleka nango bazwa elonga mpo bandimaki kozela bandimaki kotia motema epa nzambe bandimaki kotia elike epa nzambe ntina suka bamonaki resultat moko ya malamu. Bien aimé lelo bato bazolinga su te kosufri na Yesu. Bato bazolinga kosufri na Yesu te. Apôtre Paul alobi, je porte la marque du Christ. Yango nde vie ya ba chrétien. Vie ya mwana nzambe nyonso, il faut ndima kosufrir. Il faut ndima. Olingi kaka miracle. Bien aimé, laisse-moi te dire, vie chrétienne eza vie ya mbangu te. Lelo na liga lelo salama so salami te elakisi nzamba ndimi na ete elakisi nzamba boyi na ye non. Caleb na Josué Caleb itina 80 ans andima ke nzamba opesa bango mboka wala pe nzamba pesa kai malgré tant oyo kokozwa bien aimé tikala na poste na yo nzambe wana yebi ayebi mboka oza ayebi ba situation mboka oyo ayebi ndenge ni mboka oyo etoni milimo mabe me nzambe eza hasard te atiaki yo na mboka oyo kaka na mboka oyo balobi makambo wana esalamaka te situation eza impossible kaka na mboka oyo nzambe akoranda yango ezala possible. Il faut atalisa ke c'est lui le véritable Dieu. Il faut atalisa ke ye nde aza nzambe na vi na yo. Soki nzambe andimi moko te akoki kotelemela ye moko te akoloba non parce que nzambe aza d'accord na yo. Simba kondima no makasi. Marque de Jésus. N'est-ce pas que le Nzambe ebisi biso? Et le Bible, le serviteur n'est pas plus grand que son maître. Pourquoi tozo lingate? Tout le monde n'a pas si pour na Christ. Pourquoi tozo lingate? Tout le monde n'a pas souffrance pour na Christ. Nous avons des partages na biso bana nanza. Ceux qui tokozwa nyoso tokozwa tokozwa ngo kaka boete. Nazolobela batu wana les enfants d'Israël baboyi kokende ko bunda balingai ka nzambe alongwe bakota ka mbala moko nalobi yoko nyoso tu ya motuya babunda ka pona yango. Alors yo mwana na nzambe ondima ba souffrance ndima yango Yesu tout ça pesi biso ka te tozwa nyos mena ba souffrance likolo nango ya mwana lobi na biso na 2 Timothée chapitre 2 verset 12. Alors si nous souffrons avec lui, nous régnerons aussi avec lui. Si nous le régnons, lui aussi nous régnera. Ce qui te régné nzambe, pour la souffrance to boy nzambe. Et to okene sou kanate, et souffrance ndeboy, to zonga la biso, et makamongo ya nzambe, et komi nango ndeboy, et komi nango kocholama, et komi nango boy. Yesu alobi soko ndimi ba souffrance na ye, oko régner na ye. Aïe kolobana Romains chapitre 8 verset 17. Alors si nous sommes enfants, nous sommes aussi héritiers, héritiers de Dieu et co-héritiers de Christ. Si toutefois nous souffrons avec lui, afin d'être glorifiés avec lui. Ce qui peut être aux abana, tozo hérité par Nzambe, tozo hérité par Nzambe, kaka ba bomengote, tozo hérité par souffrance. Souffrance c'est une marque à Christ. Nzambe na biso leka ki na ba souffrance. Biso pe tokoleka nango. Yango no moni Pierre atuna ki ye na Jean 16 verset 33. Alors Seigneur, nous avons tout quitté. Nous avons tout quitté. Torozwa nini bo biso ba tutolandi yo. Alors je vous ai alors na bango alors voici nous avons tout quitté et nous t'avons suivi. Yeye soyez pour répondre. Avec la personne oyo azo quitté nyonso atiki mwasi bana tout ça alobi ako recevoir 100 fois dans ce siècle-ci. Alobi soko tiki nyonso pona ye oko recevoir na yo bandaku 100 fois oko recevoir ba famille 100 fois oko recevoir bana 100 fois bien le mayeko bakisa avec des persécutions dans les siècles à venir et la vie éternelle. Siècle présent oko recevoir ba persécution. Yango marqué à Christ na vie na biso. Ce qui tozo ressembler na Christ parce que toza batu oyo bien aimé o tondimi souffrance. Jésus Christ a lekala ina souffrance ndenge na otu koloba, il n'y a pas un disciple qui est plus grand que son maître. Ce qui a lekala kala nzela wana tozo kabolane ba souffrance na ye. Biso pe sengel tondima kondima ko souffrir na Christ, kondima ko mona pasi pour la Christ.
tokozwa na biso nyonso toa nango besoin mais na basouffrance elongo mais soki yo basouffrance eye bien le moko molela okomolela mais na kati église oyo mpona nini kaka nga mpona nini kaka nga mpona nini kaka na tour na nga batiaka nga kaka bakale mpona nini kaka na tour na nga ekomaka kaka boye mpona nini ndeko wana asalaki nga boye na église ozozela eloko mpa nzambe ndima basouffrance na jésus eza partage na biso en tant qu'héritier mwana ayebani epa nzambe oyo kombo na ye komami na livre de vie okoleka ye moko yesu asa yebisi biso. Alors je vous ai dit ces choses afin que vous ayez la paix en moi. Vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage. J'ai vaincu le monde. J'ai vaincu le monde. J'ai vaincu le monde. Christ a l'écart qui a la souffrance. Makamouzaïla qui est facilité. Malgré qu'il était lui-même Dieu, mais l'écart qui a la souffrance, bien aimé. Les enfants d'Israël, baboy ko keneko bunda. Baboy ko keneko kota na mboka wana. Balingi makamyo so facilité nzoka mboka pesa mela ki bango nzamba salobi apesi bango ango bien mais nzamba saloba la vie na yo mais ba persécution il faut le kala ba persécution ya ma apôtre Paul alobi na porta marque ya Christ eza ba souffrance eza tozo se ressembler na Jésus toza ko se ressembler na Jésus tant tozo ndima ba souffrance na ye tant tozo le kala ba pasi tant tozo le kala minyoko eza ndenge kolo yesu alekaki nango mais eloko malam une bonne nouvelle ezali yeta ayeba ko vaincre ngo alobi bo banga te ayez la paix tant tozo le kala ba tribulation bible lobi soit dans la paix alobi ayez la paix. J'ai vaincu le monde na longa nanga omoni mukile eningala mutu na ye bakata si bakata ye mutu bien aimé aza suda makasi te likolo na yo mukile wana dezo ningala eza ba situation zo leka nango azo taliso nete ko simba te azo tester ko ndimala yo sika piko la ko ndimala yo kolongwa te l'église kolongwa te bien aimé ko abandonner te ko tika te ata batongi en église ata balobeli en église bien aimé koloba te po ani ngaboy oyebi bien aimé na kati ya prison tant Paul na Silas balobi bakangi bango baza koyemba balobi porte à prison efungwamaki balingaki bakima balingai babima po balingai bakima te balingai babima mais prison bango bibale babimaki na mte bazalaki wana mais Joliet toloba garde ya prison tant amoni prison efungwami abangaki akomolela alingami boma po alobi ke baprisonnier oso bakimi nga nde baoboma nga na place na bango alors Paul na Silas bazwaki minoko balobi komi boma te biso tozali awa biso toza awa bien aimé komi boma te ozolela omoni okomi na suka omoni situation na nete esala masu te komi boma te biso nyonso tu toleka nango mpe tozo continue koleka ti lelo komi boma te oza molongi ozobunda kati na victoire apôtre Paul abi komi boma te biso nyonso tozali awa bango mpe baala kati ya prison yo komi boma te situation wana mutu moko mpe aleka nango mabima molongi nango oyo oyo ozomona bien aimé ebandi na yo te ebandi yango na yo te nzambe wana akosaka te soko alobi alongisa bato mosusu likolo akondima na bango akolongisa mpe yo komurmure te bana Israel bamurmuraki so ekombo na tiki na nga so ekombo na longo na nga église mpo na nini batiela yanga bakale mpo na nini balingi nga te na teya mpo na nini balingi nga te na sala boye mpo na nini ebele yo lelaka kaka oyebi teke eza biso nyonso tu na kati toza na kati na bitumba tozobunda kati na elonga yo soko ozolelalela oza digne te na royaume nzambe ayeba koyebisa Gédéon alobi bozwa baebe bokende batelema Gédéon azwaki armée monene ebele 32 000 hommes oyo efalaki abunda na bango nzambe alobi te keye na bango na mai bao bakosagenue baza yanga te bao bakolampe mai bango wana nde kokende bango kobunda liboso ya 32 000 hommes batikalaki ka 300 ya pam nzambe abi wana oyo bandaki kolape mai bango wana kende na bango nzambe alinga baplaintif te soki oza plaintif bien ome ozobima na course ozobima nzambe alingaka te baplaintif situation elekeli yo oza na contrôle yango toyebisa nzambe zwa lokumu ozokontinue kondima basituation mosusu kanga munoko
koloba te loba na nzambe Seigneur salanga grâce na loba te pona ebeloko na koloba te naza na contrôle te papa tika munoko na ngai vanda kimia. Haleluya. Ozolela lela na kati ya makambo nzambe balobi ba vainqueur nde bakolonga yo ozolela lela oza plaintif okokoka kokoma te nzambe alinga ba plaintif te nzambe alingaka bato oyo bayebaka na kose nyonso tu kolela lela non nzambe alingi bakourage lokola ba Josué bakourage lokola ba Caleb oyo alobi nzambe aza na biso elongo tokozwa mboka wana quel que soit bageye batelemi quel que soit babimakambo wana baloba nga nazondima nakobota malgré bambula nazondima nakobala nga nazondima mwana na nga kosilisa mwana na nga kozwe kondima na yo ata omoni ye makasi. Laisse-moi te dire bien aimé oyebi kele basituation mosusu ntango ekomaka makasi na vie ya mutu nde ntango nzambe atelemaka ntango omoni osuki ntango omoni esili ntango omoni ke nzambe sikoyo nalingi nakende nakoki su te nzamba kotelema na vie na yo nzamba kotelema na vie na yo bien aimé tokosenga na régie kuna so bakobalanse biso na publicité na biso tozo continuer bien aimé tikalaka wana nzamba azosolola na yo tozo continuer nzambe apambola. Ces 2 jours, le Seigneur va te visiter. Il changera tes situations. Lieu, Flindon Community Center, Off, Courage Road, Plumstead, London SE 18 7LB. Église évangélique, la grâce divine organise 2 jours de rencontres avec ton Dieu. Date samedi le 29 octobre de 17h à 21h et dimanche le 30 octobre 2016 de 16h à 20h. Éternel, souviens-toi de moi, je te prie. Hôte, évangéliste Geneviève Boto, invité, pasteur Gershon Bernard. Dans un instant de colère, je t'avais un moment dérobé ma face. Mais avec un amour éternel, j'aurai compassion de toi. Dis ton Rédempteur, l'Éternel. Ton Dieu se souviendra de toi. Ne manquez pas, pendant ces 2 jours, le Seigneur va te visiter. Il changera tes situations. Lieu, Flindon Community Center, Off, Courage Road, Plumstead, London SE 18 7LB. Église évangélique, la grâce divine organise 2 jours de rencontres avec ton Dieu. Date samedi le 29 octobre de 17h à 21h et dimanche le 30 octobre 2016 de 16h à 20h. Éternel, souviens-toi de moi, je te prie. Hôte, évangéliste Geneviève Boto, invité, pasteur Gershon Bernard. Dans un instant de colère, je t'avais un moment dérobé ma face. Mais avec un amour éternel, j'aurai compassion de toi. Dis ton Rédempteur. Zamba pambola bino bien aimé, apambola bino asala bino bolamu penza bolamu. Na si bomoni publicité na biso wana bien aimé, tozana 2 journées na biso bien aimé, oyo ya rencontre avec le Seigneur. Oya ko beta vraiment babengi oya ko invoquer nzambe na onde toki Samson agangi Seigneur oh nzamba ba souvenir bien aimé to fungola ngo to fungola molimo mo santo azato ana confiance na ye to ana confiance na ye ngala la confiance na Saint-Esprit na ngamo bien aimé te le côté bana Israël bakanisa kike bakokota bako kendo bunda na makasi na bango donc batala makasi na bango ba mimona faible. Bien aimé, quand tu as la makasi noté, tu as la grâce. On a besoin de grâce. Grâce, on est à Jésus-Christ. Grâce, on est à l'oboko moko caché na vie na yo. On est comme ça la bisika mususu batu ba échoué qui yo échoué. Bien aimé, nazo ke de kopé sa biso pe annonce et à évangéliste Baudry. On a salué l'homme de Dieu, soyez béni. Évangéliste Baudry, bien aimé, bazana 2 journées na bango. On est Saint Thomas. Ba musupe bayaka la kise Thomas bakutana nango yaka lobi okozonga lolengo kota kite
Bien aimé, tant yo kokende, n'a vu que l'homme de Dieu a se préparer à conséquence. Bien aimé, tant que tu sala kamilulu aboya, et ça va ba journée nyo so tout parce qu'on se prépare vraiment à conséquence pour être nzamba ba ko sala vie à mutu moko du bien. Nzambe wana ko zela yo lobi. Zala o ba bengi mutu azali violent. Le royaume de Dieu appartient aux violents. Tellement bien aimé, tant yo ki makambo aboy ko vanda kana ndaku te. Po ete kovanda na yo mais welela lipamboli ba wela kango nzamba pambola bino nazo espérer que lobi bokozala belé kuna esika évangéliste bodi azo kamba nzambe apambola bino donc bien aimé na ndako lo bomoni vie chrétienne et vie à combat et vie à batu balela raté et vie à ba craintif te unga lingi ungai omoni ngapi omoni kutu na monti na mwasi o ba olinga kutu te tango telemi bien aimé ozala kata armée diable tango bundisaka les hommes te abundisa rappelle les femmes tozala ba combat tolekana kanango soki eza ye kati na biso te tokokokango te tango tomimoni babasi tomimoni boza mukie tomimoni bonabo laisse-moi te dire na peso témoignage moko bien aimé oyo nzamba atalisaka nga nzamba atalisaka ngai bien aimé ezalaki na ntango moko azolakisa nga parce que nabundana mpe na nzambe mingi mais nzamba abandaki kolakisa nga kaka baeglize oyo basi baza koteya pour nga mona koloba mwasi pa kote ya te so leo na telema na eloko ya femme peut prêcher na yebi nani aloba na nga va dur avant kendo loba yango na yebi nzambe oyo abenga nga bien aimé sima kobunda na ye na ba message ebele na koma oyo nzambe aza kopesa nga sur le ministère de la femme yango na encourageaka yo na tini yo na rebelio te mais soko oyoki mpe ya nzambe aloba na yo il faut yoka il faut bino oyeba abengi yo ozwi mpe baconfirmation ke abengi yo telemi mpo eza facilité. Bien aimé témoignage na opesa yo nzamba ameminga na église moko ameminga na église wana na kati ya vision azolakisa nga mwasi mosali moko atelemaki bien aimé sikoyo azolakisa nga bitala nde baosala mosali na nga bien aimé bato babimaki de partout bazozwa mabanga bazobeta servante de Dieu wana bazozwa mabanga bazobeta servante de Dieu wana bazobete tellement mabanga servante de Dieu alembi akokaki lisusu te mais atelemika esika moko bien aimé nayebi ke nzambe azalaki nde koloba na nga eloko alakisaka nga ezalaki nga nde po ateya nga yango nazoya kopartage na yo sikoyo kati na kolemba wana même mobali na ye même bana na ye bakomaki na kati ya ndako mais pourquoi notre mère souffre comme ça mobali naloba pourquoi ma femme souffre comme ça na kati ya mosala oyo alobi yango nayebisi yo milimo mabe bayebaka te omwasi ndenge babundisaka les hommes nde babundisaka les femmes soko aye po afinir yo akoya mpe po afinir yo mais ezala elombe kati na yesu na kati ya yesu mwasi aza te mobali aza te oza esprit telema lokola soda vi oyo toza nango eza vi ya bitumba eza vi ya komba me likambo malamu tozobunda na kati elongo tobundaka na victoire mpo oyo aza na biso apesa biso elongo si bakobeta mwasi oyo bien aimé nayoki voi ezoyebisa nga alobi nango moni nde basali ye alobi chaque fois bomonaka babundisaka bino eza bino te eloko etikala na nga alobi bamonaka nga kati na bino ezalaka bino te soko omoni moto aolekala batribulation azolekala basouffrance yesu aza na kati na yo nazolobela na bato baza na balien te nazolobela na bato baza envoûté te mpo na kati ya baeglise bien aimé eza na bato mpe aya na ye yamba na yesu te baza mpe envoûté baza bato mpe bala besoin badélivrance d'église bazali tozotambwisa église tozomona omo mpe avi ya moto echange te ozoba oyo azonidi mpena délivrance bien aimé nazolobela bato oyo ozala Christ kati na yo mais ozolekala bitumba ozolekala badifficulté ozomona okwa nzambe atiki yo bien aimé balobi na biso ceux qui veulent vivre pieusement en Christ seront persécutés okozala épargné te soki ozala nzambe kati na yo soki Christ afandi kati na yo balobi bato wana bamonaka bayebi ke yesu ana kati babundisaka bino te nzambe azoyebisa nga babundisaka bino te babundisaka nga mpo bamoni nga kati na bino malgré basituation bolekanaka nango nazalaka na bino natikaka bino te naza na bino elongo ezala makambo mosusu nzambe ensenyanga même ya patience kolakisa nga nde bato balongwaka na église kaka ntango bénédiction na ye ekomi pembe ntango alembi ntango azolongwa nzambe azolakisa nga na kolela ezala baebele ntango bénédiction naka ekomi nde ntango yabi alongwe na ye halleluya bana na nzambe nzambe apambola yo bien aimé soko otindela biso kaka texte message na yo otindeli biso texte message
olio benga biso en direct boye et rosa pena malamu te tindela biso texte message na so za la besoin prière so na sinsia benga na o prier na ngapona yo je vais prier pour toi bien-aimé toza na pona ko bondela pona tina na batu Nzambe apambola yo donc ba mona Yesu kati na biso ba bundisaka po bazomona eloko tika ete yo bazobundisa yo ozoleka na badifficulté yo ozoleka na kozela ezowumela bien-aimé ko give up te ko abandonner te tika bamabanga bazobamba yo na makambo ya lokuta bazokosela yo lokota mabanga wana ennemi no azoede yo bien-aimé po kota na destiné na yo ennemi no azoede yo po apesa okoma na motema munene makambo wana nyonso bien-aimé eza bien mpo na biso Bible elobi toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu et de ceux qui sont appelés selon son destin. Bien-aimé, tika mabanga bazobamba yo, otonga nango ndako. Tika mabanga bazobamba yo, ezala ba escalier na yo komata. Bien-aimé na kati ya royaume na biso, soki kobundisa meza te, soki bachaka yo kate, soki babundisaka yo te, so balobaka babe pona yo te, okokende liboso te. Et c'est là qui aleka na épreuve. Ana qui a besoin mwana. Ana qui a besoin mwana. Mais mukolo wana ken église azolela. Bien les maso ko kasute azo remie kaka ba lèvre na ye. Mais Elia ye. Abi me pona nini? Pona nini yo? Mutu oyo. Ozako yo mwana mwasi oyo. Ozolela olamwe masanga. Bien aimé balobelo bongo. Balobela onde mwana la mosala nzambe. Au moment que Nzambe Alexa qui est prêt, voilà que la réellement en sera là. Donc, ceux qui en a ça comme un niveau pour pambolaye. Yo ceux qui est prêt veiller au tomboki. Ceux qui est prêt veiller au siliki. Il faut pas toucher nga. Il faut pas lo balanga boy. Nga c'est la raté d'église ba lo balanga boy. Mais église en kaka boy. Yo lingi ka modèle yo lingel. Mais ana lo ba ke lo côté. Tala Jésus ko kele ko benga mwasi wana. Alobi na ebino ko bana batu. Ba ko pesa ngo na bana ba ya ba mbwate. Bien aimé so ba lobi no bongo. Biloko bana batu bakopesa na bana bambua te. Bakopesa na bana bambua na besoin mwana. Ana ki na besoin mwana. Mais mukolo wana ken église azolela. Bien les maso ko kasute azo remie kaka ba lèvre na ye. Mais Elia ye. Abi me pona nini? Pona nini yo? Mutu oyo. Ozako yo mwana mwasi oyo. Ozolela olamwe masanga. Bien aimé balobelo bongo. Balobela onde mwana la mosala nzambe. Au moment que nzambe Alexa qui est prêt voilà que la réellement en sera là. Donc ceux qui en a ça comme un niveau pour pambolaye. Yo ceux qui est prêt veiller au tomboki. Ceux qui est prêt veiller au siliki. Il faut pas toucher nga. Il faut pas balobalanga boy. Nga c'est la raté d'église balobalanga boy. Mais église en kaka boy. Yo lingi ka modèle yo lingel. Mais ana loba ke le côté. Tala Jésus ko kele ko benga mwasi wana. Alobi na ebino ko bana batu bakopesa ngo na bana ba ya bambwate bien aimé so balobi no bongo biloko bana batu bakopesa na bana bambwate bakopesa ngo na bana bambwate Yesu pena lobela o bongo to mosala nzambe alati ye alobelo ke biloko yo obongi na biloko te yo zambu azala kuna mais bien aimé ezali ko mekama ya Anne mais Anne a répondaki mabete nzambe apambola Anne pour ayebaki ke na zone eloko na ye koluka na nango besoin quel que soit bamabanga quel que soit bitumba même na mosala ya nzambe ata alobelaki nga likambo moko oyo peut-être alobela yanga te mais mokolo na kamwe mosala ya nzambe alobai na nga boye nzambe na nga mpo losunga nga pia nga makasi ya kokontinue nzela oyo mpo ete eza nzela bitumba nayebi eloko ezozela nga liboso eza eloko moko monene diable asi amoni yango alingi amema découragement kati na nga nakotika te nakolongwa te nalingi ka naumela wana anazwaki mwana na ye tango épreuve eyaki alongi yango or tango ana azokende na église tango wana akutaki église ezalaki ya kobeba neti baéglise eza lelo eza bandeko ebele bavandi na bandako na okende so église te na kosala suba bien aimé soki eza église ya mabe c'est vrai motema no econvaincre yo mpo bamosusu bayebisaka biso oyo tolotaki mosali yango bien te oyo tozolota église yango bien te bato balobela ya biso yango soki omoni ozoloba olimo na yo ecorrespondre kuna te mais bondela nzambe apeso église kovanda na ndako te eloko moko te ekoki koremplace église même biloko ya toloba bapriere ya telefone ekoremplaçaka église ata mokolo moko te mpo balobi là ou deux ou trois il faut bosangana il faut kotosa liloba na nzambe
et qu'on remplace à l'église. C'est là où le Seigneur déverse les bénédictions à l'abondance. C'est là où il envoie la vie éternelle. Dans 4 églises, là où 2 s'ensemble en son nom. Il faut qu'on s'assemble. Dans la fonité. Dans l'obité que fond les amabé. Qu'on soit en moté. Mais nous avons comparé fond na église. Pour battre nous batika église. Nous avons conseillé na batouana. On batika la bango église. L'église a reçu mikakatan. L'église mais longa. Kana ezali boso na yo. Yo so lembaki. Yo so tikaki. Zonga po kana na yo. Bandela secours sango bien aimé. Bandela senga miséricorde nza. Nzamba linga bato bazonga ba reconnaître ka. Ke na sali mabe papa. Toye kote ya yo. Toye komema konima kati na yo. To lexile na biso pamba te. To futi biso na biso pamba te. Po ete yo oyo kamaloba o esunga bomo nda yo. Nazomo la vie à mutumoko kotombwama. Nazomo la problème na yo bien aimé. Ils ont fléchi bas genoux devant le nom de Jésus. Stérilité, ils ont fléchi bas genoux. Oui, célibat, ils ont fléchi bas genoux. Liboso kombo na yes. Oza molongi. Na déclaré yo molongi. Pour Bible ne lobi. Oza molongi. Oyo aza kati na yo. Aleki yo aza libanda na nguya. Bien aimé. Oza na ngamba malamu. Ko give up te bien aimé. Obundaka yo moko te. Bitumbeleke bele de tangu nzamba salaka. Bien aimé na mona nzambe. Tango lembi. Ozoko kasute. Bien aimé nzamba tele misaka. Nena utu ko lobeke biso nyoso tolekaka. Pe tozoleka. Bien aimé zaki na tamoko. Bien aimé na zo bondela. On dirait la zo lukanza. On dirait la zo lukanza bete. Ko lukanza yo muto lobi nanga. Nzambe yo muto bengi. Nzambe yo boye na boye. Bien aimé tangu ya passe. Nde nzamba kenda ko laksanga les 7 églises. Abandi ko expliquer ngango. Nzamba ke ko laksanga même en fer. Ko lakisanga. Abandi ko expliquer ngama. Na tangu passe nde nzamba mimoli saka puissamment. Balobi des heures ezalaka lié. Oh ya démonstration ya puissance en nzamba. Tango zomona okokate. Tango wana nzamba za pembeni na yo. Aza pembeni na yo. Akoko tika yo te. Pour alaka biso. Il ne nous abandonnera pas. Il ne nous délaissera jamais. Il sera avec nous tous les jours. Jusqu'à la fin du monde. Waneza maloba nkolo na yo. Zala l'assurance à maloba nzambe na yo. Atika kabiso te bien aimé. Aboaka kabiso te. Nzambe wana bien aimé. Il y aura ton temps. Oko témoigner. Tana yo ekoya. Oko témoigner. Ozawana oko témoigner bien aimé. Nzamba ko pesa yo occasion. Tozana nzambe moko pesa ka batu opportunité. Nzamba pesa. Omoni mutu lokola Joseph. Tokolo parce que Joseph ka ya Bible totanga. Tokolo basiko ba souffrance Joseph akoleka nango po asala ini. Joseph azali ko banga nzambe. Joseph azali ko banga nzambe. Mais les gars qui na ba souffrance. Souffrance on est longola ki ba promesse nzambe te likolo na ye. Malgré ba longola ki ba tinique, mais oyo promesse nzamba tchaki kati na ye et ba ki na ko finir na ko kokisama. Ba promesse nzambe kati na vie na yo bien aimé, moto moko ta ko longola ngo, nzamba ko créer opportunité pour pambola yo. Ezaleka mukolo moko na kati ya prison, nzamba pesi Joseph opportunité. Alors bi Joseph, tana yo ekoki, po maloba na yo ekokisama. Maloba nzambe ekoleka te. Maloba nzambe ekoleka te. Ba Bible dit Dieu veille sur sa parole. Soit ça loba na yo bien aimé, il veille sur sa parole. Il n'est pas un homme pour mentir, ni le fils de l'homme pour se repentir. Alléluia. Nzamba promettre yo aide na ye. Nzamba ko secourir yo. La grâce de Dieu va te secourir. Dans ma situation zole kalango, la grâce de Dieu est là pour la ko secourir yo, pour la ko accompagner yo. Il y a toujours la grâce de Dieu. Et cette grâce, elles ont été mérite pour mériter le côté, pour s'embêter la kebelete, pour l'obakamalamute. Mais la grâce de Dieu est là, bien aimé, pour secourir yo dans ma situation difficile, parce que la grâce a été créée pour nous secourir. Notre Dieu, c'est un Dieu de secours. Bible Bengelobi, il est un Dieu. Balobi, c'est un secours qui ne manque jamais. Jamais dans la détresse. Secours en Nzambe eza toujours wana. Secours na ye bien aimé. Oye mankaka jamais dans la détresse. Salut, prie pour moi que Dieu se souvienne de moi et qu'il me restaure. Merci. Maman Passi. Seigneur, nazo bonde la ponatia la moi na yo Nzambe Passi. Bisika Nzambe oye bien na kombo na éternel peur. Ya wasengi secours na yo mon Dieu mon roi. Tika mona loboko na yo Nzambe.
yo oza nzambe osekuraka bafaible papa kolo bafaible bayaka pa na yo mpo bayebi yo nguya na yo oza nzambe oyo papa ntango moto akoki lisusu te ntango yo otelemaka na situation na ye mpo ya tatole ete oza nzambe tika grâce na yo mokonzi esebala kosekurir ye na kombo na yesu masiya bisika ozali nzambe ayeba kosekurir yo bien aimé nazomona likambo wana kofleshi bagenu liboso ya kombo na yesu nazomona promese na nzambe wana kokokisama na vi na yo nzambe oyo aloba deja si abongisa nyonso ayebi parcours avi na yo ayebi banzela okoleka nango obi nzambe na biso akolobela likambo alakisi oka barose ndenge ayebisaki bango napesi bino kana mayebisi bango te bokutana na bafils danak bokutana na bapasi kuna ayebisi bango te bieleme tika oyika mpiko na pasi bapasi ayebisi yo te mais eza prévu na nzela na yo na parcours na yo bapasi eza prévu omona yango mpo omona loboko ya nzambe puissamment plus combat na yo eza munene plus oyo eza témoignage na yo eza munene reçois la grâce de Dieu reçois la grâce de Dieu que Dieu te visite que Dieu te bénisse que Dieu te fasse du bien na kombo na Yesu na bondeli mpo na ntina na yo bien aimé maloba Bible lobi ete vous connaîtrez la vérité vous affranchira nayebi ke oyo yoki a tiki ete ebala koaffranchir yo na kombo na Yesu masiya e affranchir yo bien aimé ndenge tokokende kosenga bayeba kopesa biso publicité na biso nasengi restauration na libala pe na famille na nga okomi kombo te nzambe oyebi oyo atindi message oyo soki mwasi to mobali nzambe kolo tiko restaurer libala ne nzambe kolo talisa ete mokonzi ezala ba faux dieu yo oza le véritable Dieu telema na situation na ye nzambe atatolo le véritable nzambe oyo andimeli nzambe oyo azoluka papa kamwisa ye kolo tika ngolu ekitala kata libala na ye vi na ye libala ne ezala restaurer na kombo na Yesu masi nzambe apambola bino bien aimé tokutani na bino next week vendredi prochain na même heure même chaîne Olive TV nzambe apambola bino nyonso